Maboko mikuse lokola empire bakuba. Bato ba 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 danseuse oyo ya mikuse mikuse na banda obina pa pepe kale wana jolie bebe wana. Tala Miriam oyo aza maboko mikuse lokola jolie bebe. Yo jolie bebe nyama ebemba mama no ta mutu carre libefu mulayi tala ye libefu lokola mwana mobali nyama. Mwa mwana mwasi mobimba tala libefu ekita lokola yuda. Maboko mikuse lokola jolie bebe tala Miriam aza maboko mikuse lokola emoro yo ebeba mama no Miriam nyama tala Miriam oyo mobeti bana monde na tie bozala na yisa bino verite na otia kutu photo ya yaya Karine auti obenga nga yaya mabolin auti obenga nga abi yaya mabolin alobisaka biso te ni Guy Mokonzi ni ngai ni ba yaya na ye oyo bomoni boyebi ke ba yaya na ye ti bomoni abwakaka biso wana abwakaka biso kaka tika bwaka kosa leka tolobanaka te. Apesi nga kutu Facebook naye nabeti pe Facebook naye apesi nga ba Facebook to tosolola naye po naboyi kotia ba conversation voilà po apesi nga permission te mabolin ya Miriam yo yo Miriam ebemba maman na yo kombo na eza Miriam Moweti Miriam Weti Miriam yo oyebi ke oza yaya Carine te pourquoi ozo kosa na internet yo Miriam Tala libefu mulayi yango okenda kobala mobali atonda mafuta na libumu ironie na yo wana sala tala libandi munene mafuta na libumu mafuta etonda na libumu nyama ata mwasi oyo bakata ba trompe bakata ye ba trompe par erreur yo bakata yo ba trompe par erreur non mwana na suka outi obota bakataki yo bakata yo ba trompe na erreur basa médecin asala erreur akata yo ba trompe olele eloko nini baofuta yo eloko ezalaka te ofuta yo oyebisi bango basombe yo lupango yango basombelaki yo lupango Yo tala Miriam oyo bakata ba trompe Miriam ba palola ba trompe lokola so eloko nini hmm. bakati yo ba trompe okendaki kolongola zemi okenda kolongola zemi ntango oyo obota mwana suka na après mwana akola ye bientôt ozwi zemi oke balongola yango boye zemi ekomi daya 4 moke elongola boye basalaki erreur ba trompe ekei ntango ba trompe ekei oyebisi médecin fo afuta yo Medecin ah, batuni eloko nini medecin akofuta okende oporte plainte eloko nini okoko medecin akofuta yo obi afuta ngai afuta ngai lopango basombela yo lopango mpo bakata yo batrompe Miriam bakata yo batrompe mpo okende kolongola zemi ya, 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 ya 4 mois tala Miriam oyo oza famille bato to olingi kokota famille tala nde yaya mabola asiliki abengi ngai abi mida nabengi yo mpo parce que yo nde ozofinga bango mikolo na internet Ba bibemba ba mama bino nionso. Bibemba ba mama na bino. Miriam Moweti, Miriam Weti pardon, Miriam kombo eza Miriam Weti. Tina oloba boye bato bayebi Miriam bayebi kombo ne Weti aza yaya Carine te. Carine apesa ye kombo Mokonzi ndenge abambaka bato ndenge abamba ba Nicolas Mokonzi ndenge abambaka bato kombo Mokonzi. Miriam wana aza fanatique ya Mabolin. Mabolin ti azala na Congo Miriam wana otinda ye ba mbongo. Anda kobwaka ye ayebisi ye yo tikala kaka bongo neti ya na nga Miriam ayebaka ke akoya na mukanda ya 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 ya, ya Miriam wana ko bazalaka na mwa batterie ayebaki po Miriam mutu anda ko soutenir pe mabole mutu asoutena pe mabole na kin wana eza Miriam wana yango alatisa ye komba mokonzi abi akosaka bato bongo etikala bongo loba kaka oza ya na nga tema amoni aza na ba conflit na ba ya na ye nyonso babotana tata moko yango amoni abimisi yaya sika Eza yaya na ye te Miriam ebemba maman no nyama tala libefu mulayi lokola yuda maboko mikuse lokola jolie bebe tala jolie bebe aza lindefu lokola yuda nyama ebembe no nyama tala fille oyo minu desordre na munoko lokola mboloko nyama mbwa ebemba tata no nyama Miriam yo famille Miriam bazoba bo, bo, mwana bino akotisi na buzoba biso tant tobeta yo tobeta na Miriam Miriam tokomi na mitif mitif tokomi na tokomi na bato mibale oyo fo tobeta ndenge tolukisa mabole ndenge yo mpo obetama sikoyo yo kutu tokopanza mpenza voiture na yo omoni nga zwa video opesa na la polise nga polise alembana na ofinga betise mpo mobali na nga boyi mobali na nga bi soki betise nga na tokabwani soit oloba betise na internet soit nga na tokabwani donc na bo perdre mobali na nga donc na ofinga bino bibemba bamama ya bino Nalongoli betise mais bibemba ya mama bino naza kaka bongo. Yo Miriam ebemba mama no nyama maboko mikuse. Tala jolie bebe maboko mikuse. Ozo ganga na internet yo bima tala te babimisi ba photo no maboko mikuse. Biso kutu maboko milayi yo maboko mikuse penza. Tala kisimbi ya mayi oyo nyama mwana bima maboko mikuse nyama bakenda kokate ba trompe kuna likolo ya kolonga bazemi. Yo bakati yo ba trompe lupango basombeli yo eza medecin nde moto apesaki yo yango. Medecin nde mutu apesaki yango na gitan bokoma na justice bayebisi medecin wana fa dedommage yo nde adedommage yo lupangu yo liboma na mutu no mbongo bapesa yango okende osomba lupangu po bakataka ba trompe na erreur kolongola bazemi eleki bake okotyo mabende na batrompe bakati batrompe na erreur imbecile oyo tala Mirem maboko mikuse nyama ebemba mama no ebemba tata no Mirem libefu molayi lokola Yuda. Tala libefu mulayi lokola Jesus Christ oyo ba dessinaka na ba photo, Jesus Christ oyo bakoma kotia na ba eglise nionso nde aza libefu mulayi nde yo oza libefu mulayi. Ta mwasi libefu mulayi oyo nyama ebembe no nyama tala elongi mabe ngulu mbwa yo oza yaya mabole ya na ye Rita abengi nga ya Rita napesi yo mbote place oza ya Rita abengi nga abiki ye na bango na mabole bayokana te na ba Guy Mokonzi bayokana te botala Rita wana na otia photo na ye na ya Facebook boluke na Facebook bomona na ya Guy Mokonzi bayokanaka te na Rita Mokonzi oyo bayokanaka te mabole abwaka bato ne katika abwaka yo mabole mama na yo bientôt na obwake na obwake na chaise roulante nene na internet. Yo ako yo ozo tinda kaka batu bafi bana no wana salite bafingaka wera tala yo heritier heritier ebemba maman no kufa heritier ebemba ma tala ngi ofinga ku betise pona ofinga betise te pe père aboyi heritier ebemba maman no kufa oza ta na lupangu te na poto tala misi avanda na ndaka social na na ba misi ba musicien pe ya malunga bana ba ndaku wera na lupangu na Etats-Unis Bato ebele ebele ba ba musiciens mua ebele ebele basomba mua ba ndaku na bango ata ya bicoque mais basomba. Tala Heritier sikoyo adiembelaka lolotte alala na ndaku ya lolotte ya, ya, ya social. Yo Heritier azanga eloko na vie, azanga mutuka na vie, mobali azanga mutuka na poto, azanga mutuka na, na, na ndaku na, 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 na poto, na Congo azanga mutuka, azanga ndaku. Heritier matokolo tala elongi lokola Didier Nzongo. Yo Didier Nzongo yo continue kofinga Werra na kofinga BBC Nzongo na Emelia oko comprendre te. O comprendre? Didier Nzongo soko na, na kebiso soko ozo continuer na kofinga Werra nga na kofinga siko BBC Nzongo na Emelia na kosela bango pe mama na emission nde na kosamba bango bokoyoka so moboni somo na nga nde bokomi koyoka somo eh bokomi deja ko, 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 koluka deja Werra longola mida mi, Werra bengana mida Werra tika ko a interdire mida aloba komona te eh nga na mwana Werra nga babengana nga na maison mère eh bino bobandi maboma ya mitu na bino bibemba ba mama na bino Nga ba bengana nga na we, na wenge, wenge musica. Bino ba maboma. Eh, nga ba bengana nga na mwana Werra. Na, na nga kutu na mikomisi porte parole ya Werra na makasi. Nga na mikomisi pe porte parole ya Werrason na makasi. Tala kaka nga na, nga mida na porte parole ya ambassadeur. Ah, ya ambassadeur de la paix, naza porte parole ya, ya honorable depute. Werrason bana tshangu ba ba vote kutu dejà pona koloba te ke bako vote ba vote dejà ata bosali ba campagne na lokuta bozui ba photo oyo werra abukana na 2011 wana bobandi ozongisa wana internet po bokosa ke werra babete na tshangu bibembe ba mama na bino werra bake bete na tshangu werra nde moto adirigeaka ba, ba, ba fanatique ya monde entier ba oh fanatique ya nani oh fanatique ya nani bango tout moto adirigeaka bino c'est werra Eh, wana nde asimbi asimbi ba fanatique ya monde. Bino ba maboma na mitu na bino. Bino bana maboma na mitu na bino. Bolingi wera kabia bino nini? Wera kabaka. Abimisa akenda kosunga ba orphelin tomona ngo eleka na ba tele eleka partout. Abimisa ba mama bakangama na hôpital bazanga ba mbongo bima maternité wera futa ngo mampata sala ngo. Bolingi wera sana kabia bino président république nini omoni Nini politique esengaka pe mutu pe ko azala pe te kaka amoni mutu na balabala apesi amoni mutu na balabala apesi o gerer pe mbongo ya mboka ndeni o gerer mbongo mbongo ya mboka ndeni fo batalaka eloko ya kokaba wera atalaka eloko ya kokaba amoni bato na maladi akesani abasengi ye lisungi akokende abimisi emonana ke bato baza na maladi Werra aye osunga bango abimisa bango na hopital bato bakanga bana oyo bazangi mbongo ya classe werra afuteli bango c'est ça eza te kaka aleka na nzela obelele honorable azui mbongo abuaki boa maboma na mitu na bino politique pe esenga pe mutu ayeba ko gerer mbongo bino bolingi werra gerer mbongo ta kabaka kabaka pa n'importe qui ayeba ko gerer mbongo te aza aza depute fo ayeba ko gerer mbongo bino boa maboma na mitu na bino Eh, tala bosa ba campagne oh wera longola mida pembe na yo oh bengana mida na wenge maison mère oh loba na alobaka eh wera kutu makambo wana etali ye kutu te wera kutu makambo wana etali ye te mida bebe shera wenge muzika maison mère nga na adt balongola adt na kati ya maison mère yo liboma na mutuno so bobi ke wera longola mida pembe na ye ayebisa mida aloba su makambo na ye te seke bobi ke wera bengana adt tala siko wera ndenge alinga adt nga siko na adt Nga na siko adt ya mwasi penza o comprendre na directeur technique te mais na na adt na comportement na adt nga so bosaka na wera bofingi wera na ye na fingi bino héritier musicien azanga ndaku na poto azanga ndaku na Congo musicien locataire tala na ba musicien nyoso mutu a locataire tala Robino Mundibu akabela ba musicien ne ba voiture Robino aza na ndaku siko héritier héritier matokola ata na ndaku te locataire ya makasi Tala ba proche nionso heritier salite bana ya salite salite balobelaki na internet bana mwa salite bazo souffrir bafutelaka ba ndako ba 20 euros 10 euros bana mwa bazanga kutu eloko na vie. Misusu okutu balanda na nga na koti bango na chaîne nanga mpo nafutaka bango. Baza natalaka e esali te, bakokani na Vasco de Gama te. Talaka Vasco de Gama, nano journaliste moko ya propre makasi, alataka marque. Nga kuso na otinda eloko, nabengaki da Vasco e naa na maison boye, naluka nini, mida betelanga boye, betela alingaka kombo. Bosiko nga naki ezwa journaliste oyo alata mapapa ya na site na nga mpo ani e kosambusa nga o nini yango. Nga na Vasco alata bayoji, hein? Abetaka baguti boye, naki ezwa journaliste asali te. Bana na balandanga, balandanga na baprivé, na kotisa bango na site na nga na boya bongo. Héritier afutaka bango. So Héritier ando afuta bango, malunga baoya na site, baoke luka site na nga. Héritier azanga ata voiture, balobelaki kaka pamba. Bafuta bango ba 10 euro, 10 euro mpo bafuta ndako. Baa na eloko te. Héritier aza na eloko te, azanga eloko na vie. Yo Miriam, oganga mpe akobeta leki na ngai nanana. Yo ebemba mama na otala Miriam, omino epanza na lokola mboloko, maboko mikuse. Joli bébé, yo joli bébé, yo nyama mbwa, yo joli bébé, okelobaki akomeka osi mama bone. Yo osala nini? Yo ebembe na okoti na liste, yo mpe okoti na liste. Yo mpe bafuta opanza voiture na oyo bapesa wana. Batango bakataka batrompe, mpo ntango bakataka batrompe, badocteur adedommageaka yo yango. So mba lupango na mo bavoiture wana, na voiture wana, soki tokopanza sikoyo voiture wana mpo tolakisa soki toabata maboma. Ti tovandi boye, tolinga nde opesa bino position te. Tolinga opesa mpo tant que tozolobaka lobaka na bino, boyeba bango position na biso. Baolinga basala biso yango mo. Tovandi kimia, makambo na biso nyonso eleka na WhatsApp. Tokopanza bino mpe ya motu mpe ya mbeli kotetuka bino na motu. Tolandela bino o toa na bino mpe ya mayele mpo bobima Château Rouge te. Boya Château Rouge, boya Château Rouge. Nga samedi nazalaki wana na Château Rouge. Boya Château Rouge, biso tu tozala wana mpenza. Tokabwana kabwana, bamosusu batemi boye, bamosusu o bakotriquer bino nde bokumisa malolo Loris la Congolaise. O biso mpe tokoutiliser mpe maa Loris mpe atriquer bino mpe ti maître kuta azalaki pembeni na bino, atriquer biso ke Dondi akómi olala na ndako ya mwasi ya Bobo Beloy. Aza place olala ata kimi foyer mpo nga afime foyer. Dondi akomi ovanda na ndako ya Bobo Beloy. Maître kutu azokengela mabolo, atriquer bino mpo na nga, atriquer bino mpo na nga. Ti bosola na kati ya ndako ya Bobo Beloy, abengi nga, aoloba te, naoyoka bino mpo boyebake boza triqué partout. Sikoyo yo Miriam, ako oyo okoti, okosilisa yango. Tala maboko mikuse yango, okenda mobala. Mobali aza libumu mafuta, mobali no libumu mafuta lokola mafuta ebima na kati ya mabuma ngombe. Ebemba mama ya mobali ya Miriam, ebemba Miriam, Miriam komona Miriam, Miriam Weti, luka famille na otingama na famille. Pourquoi yo otingami kaka na famille mokonzi ya Rita? Siliki aboyi Rita, siliki Rita, alobi mida soki Miriam aza mwana ya papa na nga mokonzi, alakisa preuve, aprouver le contraire, alakisa identité na ye oyo bakoma mokonzi na télévision. Miriam, yo oza mino ebima. Soki mpenza ya solo oza mwana mokonzi ya Rita, ya Karine wana, batata moko, mwana général mokonzi, abi prouver, leka, lakisa identité na oyo eza na komba mokonzi, mpo bango tu baza bamboli. Yo sikoyo Miriam.